Kompani. Teka kukisa ya nzete mosti si wazaya elanda lusanzu lwa banzenza. Mwze mono azulu yenteto tata wakabula konzo kanda ye mfuluzi miau. Beto mfuluzi ya beto itata jimbangu. Voilà, notre cher téléspectateur, bonjour ou bonsoir, ça dépend à l'heure que vous nous suiviez. Alors, c'est toujours moi, la votre humble servante, Vérose Matville, autre Madi la Blanche, Bakisela Kanga, la maman de tous et appelez-moi la femme. Forte là, vous êtes en direct, hein? Vous êtes en Albibia, hein? Vous êtes en direct de notre émission Boye Biamoto, Moïndo Boine, Abiso Bayindo, Anto Uta Wapi, Tokomi Wapi, Petozo Kende Wapi, le longanem no Toye Batokomeli Wapi. Pipetozo kende wapi. A liker, commenter, partager. En kande to yo kalanga ina bido ya matula chaque jour à partir de 19h. To pousse moi air mouke. A bino moro rabo ebi. Ba yaro bobi makabozo nga kabanda ko siko bo vandi. Bozo pe mabozui vena bo fongolu télévision. Chaîne se moko kabe a 999 TV. Toujours en forme. Alors, parti de 19h. Bo koto. Papa, maman, yé ale ki bo pousse na deja masolo nga la yo kalanga ina bino chaque jour deja yangwe ba. Bwebi ya moto moyindo bwani ya biso bayindo to uta wapi to komi wapi peto zo kende wapi lelonga ina bino to koyeba to komeli wapi haya ya matula na bino elongo to koyeba to komeli wapi to lobi ete biso to seye la ka saison to seye la ka ngonga to seye la ka mwa haa biso to seye la ka saison to seye la ka ngonga to seye la ka mwa to lobi ete to zayi na mwa d'octobre. Nyamwa doto bezali moya makambo bele ah moya bilili bele makambo bele moya ba victorien na ba victorieuse iliko longo ya matula le 22 octobre ko yinda mabe ah yo lingaka ya matula le 22 octobre c'est mon anniversaire. Moi message, moi surprise à cadeau et que ça la bien. Alors moi docteur Monka yangwana ya tata Kimbangu ah condamnation ya tata Kimbangu tokeli boso kuna tomoni kufa ya tata Kimbangu peut tomoni mbota ma ya papa kiangana. Alors bokoto leo tokolobela nini ah tokolobela si prophétie ya tata Mvuluzi Kimbangu. L'autre fois to pesa kabino appétit ah tolobela ka le 10 septembre to mona ka prophétie tata Kimbangu to pesa kabino juste appétit na yango. Lelo ote eli bino ya ngomo bimba o ezali essence yango to kosola ngai na bino lelo yo yeba ka prophétie tata Kimbangu te yo yo kakango kaka muke yo yo kakanga na matoi ya bato lelo bo pousa na bo tonde bele pa mbate ya matoi ko sa ba recherche toujours pour na ko sepeli sabino ha bo ebi ya motombo indo bo koto bo pousa na deja ozana mituna na o deja banda ko bongisa ngo malembe pa mbate to kolobela sia prophétie ya tata Mvuluzi Kimbangu ya le 10 septembre to kolobela yango nyonso ha ba essentiel ya malamu o ezali vraiment ozana posa to yeba soki to sayela kango to ko ce qui peut au sein la cato continuer qu'au sein la monde est au sein de la liste au Zambé à le maître de ses élèves à poussaka déjà invité la psa mokolo moale loa kota ka déjà pour être to banda ma solo la psa mokolo moale lo boye bia moto moindo boye abiso bayindo to uta wapi to komi wapi petozo kende wapi bo poussana tape like commenter partager hein aux ans la moto no kotu no bengi biso na plus 243 99 53 685 en Zambé, le maître de 16 lève à Bende Labso, invité Labso Mokolo Mwalelo, tout moi Kosi Kamalandwa. Yenge tout. Maton de Mingi, Yaya, Mantuila. Poni Basante. Kime Nakate Tumba, Ndenge Biso Nakubo, Yindo Nabiso, Tolo Bakaete, Mokolo, Tomwana Mokie, Tanga Lingazwa, Maloba, liboso ya ba yaya na ye ya ba papa na ye ya ba leki na ye esengeli amila kisa kombo na biso mtumwa Kozi Kamalandwa voilà nazali mwana ya tata Basisakyo Kamalandwa na mama Tezo Kanimpengemo luvila ya mama na ngai nazali mukonzi ya mpanzu mfumu wa mpanzu kota bu papa nazali mwana ntumba mvemba
kakoto ka musunuko vemba kapite ku vemba nazani ntekolo avuzi danku kadivusi kanga lusalako bambuta yeba ya yenge keno yenge bayenge bisika no sobozwami bayo obazola na biso na Congo Angola Congo Brazzaville Congo Kinshasa to pesi bino bayenge pe to pesi bayenge na mokili mobimba babazola na biso na Europe Asie Amérique Océanie to pesi bino bayenge na bino mukumbu atata vanga mpungu tulendo ingeta matondo tumwa kosika malanda na moni makambo echange ya tumwa matondo mingi change system na kanisi biso tuza bato yo toyo ka ba reproche ya bato voilà eza na libota moko oyo baza ba moko ya balandi na biso ba reproche biso lelo yango pona ko pesa bango esengo wana tumwa kozi ana ekuti ponga moko na okoka kotambisa dikamba ngote voilà fona za la coacher na bato atant que fumuki bangu pe ba mami kala ba ba coach na ye ngapi fona za pena bae oyo ba kotambisa biso poto kende yango to pesi matono mingi na conseil na bino bopisa kibino bopisa kibiso toyoki yango yango to sayeli yango voilà merci beaucoup tout moi ko sa sengi merci na conseil bo pesa ki biso en général et tout moi ko si biso nyo en général bino pe bapande sango to beta ka yango bo mi presentaka voilà li kambote to ko se pelisa bino yango to ko se pelisa bino voilà tout moi ko si kamalandwa to ko tana na sisi biso mo ko lo mai pamba te bata deja plein ya ko tondo bazali ko zela biso vraiment na masola mo ko lo mo lelo prophecy ya tata mvuluzi kimbang lelo nde to ko lo bela yango tout moi ko si lelo feti oyo tumwa ekangina binu bangunza ekangina bakimbangiste lelo na ebite soko kimelesika nini pamba te kangi binu nyonso profeti o tumwa kosi voilà alors tumwa avato kota na ntumonyo ne kota bokonzi tumwa kosi kamalanda bala liboso na direct matono mingi nazali na ye ko restaurer sotali ekotyo yo esana na bilemba ba chef ko timina kati tuma kozi pe azali mukonza mabele pokuna voilà. Na mboka mama na ngana azali mukonzi kuna kota bo papa na ngana azali pe mukonzi moyindo nyonso azali mfumu moyindo nyonso azali mfumu oyo azali mfumu te oyo azali mabele na kati na ngoto lati elembo ya rouge oto tse ba nyama posa nyama oyo ezola sa coutume africaine sina oyo la sa sina makila rouge oyo ezola sa bokasi Vita, na ye pambate, ntu mwayaka pambate, ntu mwayaka kubunda. Yango mwenye nalati, na mtu nangai, bokoko oyo, nazo prezante, oyo yango nde, ezaki mbongo bakoko baliaki. Na kala mbongo, nzimbu yango, mbongo tosombe laki bidoko, lo, na bokoko, na biso famundele na mbongo. Oyo, eza mbongo na biso toliaki, na tango bakoko. Yango moni ko honore yango pe ko tombola yango leto lati ekoti lelo toza en direct à KBA 909 TV. Voilà, tozali en direct à KBA 999 TV. Alors tout moi ko sikamana dans le billet ce kalati ekoti yango pambate ezali sin ya bitumba. Alors to kota directement na sije na biso lelo ya matula sali ba recherche a eli bino testament. Testament, ah, prophétie, à tata mvuluzi kimbangu. Oh, tout moko saloba kongo utakala. Oh, ce qui pena président de la République, alingé vraiment, ape sa bokondi, azwa ki bokondi, na ye salama vomana, lolenge moko ya malamu, atanga testament. Banda koloba bongo non? Oui. Atanga testament, to koloba ka testament yangwe ko za la kanini. Le lobby so moko to sali ba recherche to trouve yangwa la bo poussana, bo poussana, bo koto, vraiment, s'il vous plaît, bo se manifeste, le lobo se manifeste, pambate le lo, ezali ya koyinda makambo ya malamu nini. Oto ko bimisa mokolo mwalelo elongo na tuma ko sikamala ndwa lelo to ko lebla se profesie tata mvuluzi kimbangu ma to ko lebela ngo étape par étape ce qui to lobeli yango to sololi yango to partager yango na bayimboka o pe bango bayebi ba bengi to pe ba komeli biso to continuer lelo to ko sala ngo lolenge wana voilà merci beaucoup alors parlons si profesie de tata kimbangu le 10 septembre 1921 voilà. Fait un jour spécifique pour l'homme noir, tout au début de culte matinal vers 9h. Et ça qui vers 9h, et ça qu'un jour mon corps spécifique, mais vers 9h. Papa Kimbangu entrant dans l'enclos
à Rameau, son visage est grave et son regard vif. Et s'adresser à la foule à ce terme. Tata Kimbangu, le 10 septembre, vers 9h, Yazala Kiliboso, a Telema Kiliboso, ya Bato Bele Makasi, a Bandaki Kolobela. Toko Tasuko, na Tam Yango, o ya Lobela Kimokolo, yango to bandi siko prophétie, yango to expliqué bino, Yazala Ki le 10 septembre 1921, Nangonga ya 9h, juste. Voilà, mes frères, Zipangizame, wana Tata Kimbangu, Nazali Kolobatumakosi. Mes frères, Zipangizame, l'esprit est venu me révéler que le temps de me livrer aux autorités est arrivé. Tenez bien ceci. Avec mon arrestation, commencera une période terrible d'indicible persécution pour moi, pour moi-même et pour un grand nombre de personnes. Tout moi aussi, Kamalanda, tout le monde est ici. Allo, Biboué. On attend à ce message. Mes frères, Zipangizami, Bande Konangai, esprit, Yanzambe, Koebi Sangaite, Tananga et Koki, Yabokanga Minanga. Voilà. Tenez bien ceci avec mon arrestation. Nabokanga Minangai. Makambo Bele et Kokoma. Donc, ma comme cause la terrible. Voilà, ma comme cause la terrible. Pour moi-même et pour un grand nombre de personnes. Il faut tenir ferme, car l'esprit de notre Dieu Tout-Puissant, Peveyata Tanzambian Pungutu Lendo, ne nous abandonnera jamais. Il n'a jamais abandonné quelconque s'est confié à lui. Tout ma kosika malanda tout le manano esikawana Tata Kimbangu le 10 septembre en un vergiste ya lobi été ngonga ekoki pwete bokanga minaye e ya comment ça fait si moto o balingi bakanga mazo reconnaître été tana ye koki bakanga et tout ma kosika malanda esikana meka pe ko expliquer matin no mingine na kisiboka sina ye et na kisiboka sina papa Kimbangu na kimutu kanga pambala pambala te. Moi, papa Kimbangu, tout ce que comparé na batu. Papa Kimbangu, Azan Zambé, Koduta, Yomuto Sambela Kimbangu, Kobenga Kayen Fumu Kakateng, Aoutu Kombo Yam Fumu Futelongolango. Voilà. Tatan Zambi Kimbangu, non propre de Kobenga, Tatan Zambi Kimbangu. Tolongan Kobenga Yam Fumu Kimbangu, non, tout ce que tu Bisous ton dimela gam fumu kimbangu, ton dimela mbala moko na dimension haute, to benga ye, Nzambi Kimbangu, tata Nzambi Kimbangu. Parce que le 10 septembre 1921, wana azo sakula na ngonga neve, voilà. Ayebi si batu, ngonga nanga ya kukangama eko ki. Pe, ayebi si bango, na kukangama ngamo kote. Na okangama pena bae oyo bakozala zinga zinga nanga. Voilà. Pe e yaki bongo. Alobi yango deux jours après. Accomplissement ya parole, ya prophétie. Donc abiye baki déjà que ma bezali koya. Moto abiye bi déjà ma bezali koya. Pourquoi pas kimana et tout moi pour si kamalade. Maintenant le mingi. Attends que aki acteur a filmé. Oyo aye komi lakisa alakisa nguya na ebokasi na ye yango alobi yangonga yako kangamananga ekoki abango kangamate aiba kifona kangama po mundele asanti nguya nanga alors tout mon conseil l'esprit est venu me révéler esprit nini matono mingi voilà esprit yeko revelenga wana bomba abata mibiso suko menanga mbuya ba kimbangu toka kaeta baloba kaeta nkolo yeso ayeko ipsa tata kimbangu ete ngonge koki poka ngamazonga na kamba pote baka ngelokuna na kamba me potala awa to monika ka esprit est venu me révéler tout matana mingi voilà. Yango manye kisi kimbangiste eza eglise o yeko distrait sango ya papa kimbangu ba yeko lalisa yeko sala nini yeko distrait sango mfumu kimbangu ba mindele ba kompoza kyango. Parce que l'église Kimbangu, c'est l'église qui a produit la papa Mindele. L'église Kimbangu, c'est comment les ennemis de papa Nanga Kangi papa Nanga. Ennemi de papa Nanga, de Kangi papa Nanga, a condamné. Mais Azubana Nanga, il a tangi si bango.
amemba ngona boma baketanga na baketanga titanga ba kimanga sibalo baka mama mulo nyoka maki pona bana no ezana ngoka mafuta bo pakolaka na bana na bana nyoso bantoma obakanga maka batu oye bazaka bana bango en charge ezalaki ba papa diangenda na papa kisolokele bana mfumu kimbangu mundele azwaka bango tumakoso na moni visite tata kimbangu matono mingi tangu mususu peka limia ndenge ye nde bango baye kumona elango milimu mabete aizaye bango baye na bango kaka nde ba moni limia kuseko banga akoswa yote voilà. Matolo mingi. Alors voilà tout ma possible, je continue voilà. Ya matula banga kana yelo kote. Na banga na benga bango swa bango kasi. Alors tout ma possible comme on continue mingi. Voilà. Ah mudambumba ako bebe si émission. Matolo mingi. OK voilà. Ah. Donc la bango, OK. Omon nde bongo papa de ngenda. Papa tangu papa kimbangu akangami bae bakangaka mfumu kimbangu bazaka bana wana baboko la kimbangu papa dengena na boma bakena na familia kimbangu te na familia mamu elute papa dengenda na boma bakena kotanga muntu atinda bango bakena kotanga eza bae bakangaki papa na bango oh bango bazaka na bango na vimo ko ya malamu oh memba bakete ngisa bango kasi kotangisa o bango batangisa ka bango batangisa ka bango pamba te po balongola bango auction maye oyo papa kimbangu apese atseki na kata bana wana bakenaki koyongola bango te bakene ko bénir bango bakenaki nde ko diobola bango balongola bango mayele ba imposer bango mayele na bango yango moni ko imposer bango mayele na bango papa diangenda azui sango ya papa na bango abongoli yango alo li papa na biso batinde na nkolo Yesu siko lelo siko neto sana testament ya mfumu kimbangu po testament oyo yango te confirmer entre biso na bango bayani balobaka verite soki awa mfumu kimbangu a confirmer na professeur mbanzansanda alobika katina mwaki na nkolo Yesu ngape na ndimeli Yesu lelo. Alors tout mwa kosika mwa lazo tele manano esika wana yolo biete papa padi angenda bakendaka kotanga na goma. Na boma. Na boma vwale esika ne babibi saki bango mayele na bango. Oui. Yolo baka ete tete angenda azalaki moto moko, azalaki miracle, azalaki pe marambwa minene, azalaki pe prophète. Alors azwaki wana ki mokolo tanga azalaki mwana mkia miyeba kina nuti. Matono mingi. Mm-hmm. Papa kimbangu tia boti bana wana. Mm-hmm. Bana wana balaki na eloko. Ya mutuya. Yango moyi ba kombo na bango elobaki message moko kombo ya papa mwana liboso nani papa kisolokele eh? Voilà nini wana emonani kisolokele loko moko ebunga ke monani nini wana kintwadi elembo na ngaye monani kisolokele elinkoloba emonani nini wana emonani kintwadi emonani nazala na bango elembo na ngaye monani eloko mwe bungaki emonani papa kisolokele mwana mibale papa yalungana ekokisami taka bana ngo misatu moko emonani moko ekokisami moko ekeyi emonani nini emonani bonzambe ki bonzambe na biso bayindo voilà. Ekokisami. Ekokisami. Maye bomoni nanga yango bomoni na bango. Maye bomoni nanga yango bomoni na bango me bakoti si bango. Bolimbi si. Voilà tout makosi. Mundele ayeba kamoni soko moni mwana no bapese ki ndoki nandako. Mhm. Yeba yango mwana wana za elembo amalamu. Po mwana oyo abota mikizengi jamais ndoki apese ki ndoki. Voilà. Soko moni mwana nona ndako bapese ki ndoki sa vedi baibi kati ya mwana wana eza mwana oya kobongisa yo na vi yango moni ndoki atiki bana musuka alokika abebi sika mwana wana soko moni mwana moko na ndako oyo boti abelaka tala bie mwana wana aile mbo moko mutu ya lobe yena kosunga yo omoni soko ba mwana ki bazwa bana wana
bakata bango ba manzaka, bakata bango minu, bakata bango makolo musuki. Nde omona ki ndengo lobi, oui papa dange na baki na nguya. Voilà. Ba sekusa ki pe bibembe. Mm-hmm. Ba teya ki pe. Mm-hmm. Mais babunga kite na nguya. Nguya ya papa na bango bazaki na ngo. Mais babunga ki na connaissance. Bazaki connaissance à Israël ba tena mutu. Bango moko ba yeba ki na bon titan ba tu connaissance ba tena mutu. Et là ki pe na profit na bango yo. Profit na bango ba yebi si bango. Soka bo sangisi kombo ya papa na bino na nkolo Yesu. Tokoti kabino lingoma na bino libre e fonctionne malamu pe tokopuye mission na bino. De yongwe zali cause batela ko église de Jésus-Christ sur la terre. Oui. Po tokopesa bino nzela, tokopela bino nzela, tokofungela bino ba église na bino e fongoma partout dans le monde. Biso moko ba mindele tokofungela bino. Yango monye église kimbangiste e côte eza monde entier. Po soki lelo ba yaka na idéologie papa na bango balinga ki bazala bangunya papa na bango. Voilà balinga ki bazala bangunya papa na bango balobi bokoto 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 tapé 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 bo se manifester hein na moi déjà bozali ebele bo se manifester hein makambo ya malamu bolinga ka yango yo ah makambo bino bolinga ka ya malamu yango tozali kolobela prophétie ya tata kimbangu babita tamvuluzi te ya ya tata nzambi ya pungutulendo hein nzambi kimbangu voilà nzambi kimbangu, nzambi kimbangu de tozali kolobela lelo tolongoli fumu kimbangu alors bino boye bozali konanda biso mokolo mwa lelo tout moi kosa lobiété batata yangenda bazala kinanguya na bango kasi ba travailler ki bango ba bon bandima ki kombo ya nkolo Yesu pona ko profiter ba tambo salingomba tata na bango partout dans le monde. Est-ce que zali vrai ou faux? Ce que zali vrai bino boye bazali konanda biso moko mayete o tout moi kosa lobi zali ya solo ce qui peut zali lokuta s'il vous plaît bo benga biso to pe bo komela biso ete zali lokuta ezala ka bongo te. Alors tout moi aussi, Kamalando, tu as toujours continué malé malembe. On te raconte toujours la prophétie à Tata Kimbangu. Voilà, tu continues. Ma personne physique, Kintsuni Kiame, sera soumise à la à l'humiliation et à la souffrance. Ma personne physique, Kintsuni Kiame, sera soumise à l'humiliation et à la souffrance. Mais ma personne spirituelle, Kimpevi Kiame, se mettra au combat contre les injustices semées par le peuple du monde, de ténèbres qui sont venus nous coloniser. Tout ma cosi kamalandwa, tata kimbanga lobiété, bonzo tonaye. Et vous allez émilier. Voilà. Yango moni balongoli elamba. Nambanza ngungu. Na photo wa batiki eto chini. Mm-hmm. Poba milie ye. Apa kimbangwa gani mungunga makasi. Kidote alati balingba paso ulangwati kala nina miso batu. Mm-hmm. Bandeko nangayi. Mm-hmm. Bat longoli elamba. Poba mususu. Nene batu bazana connaissance te. Bakuminsaka. Nga samile kimbangwa. Nzoto polele. Ezaki emiliasyo o mundele emilia kiye. Emilia kiye kata. Balongoli elamba likolo. Balongo balimba kata kilote kilote je me passe qui la kaja ndambu ba okata kilote atika kat ni baba kimbango tombo liboko toti nikolo a gangi tanga gangi mungongo na ye ekebeta na prison na boloko pa e beti na boloko fisiro na telephone wami mingi ba yeba kate komanzela oyo. Est-ce que c'est là où il faut que je me dise que je suis un peu plus de temps? Tant que je suis un peu plus de temps, je suis un peu plus de temps. Tant que je suis un peu plus de temps, je suis un peu plus de temps. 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 Je suis un peu plus de ko ganga gangi mungongo ibeti na mire. Voilà. Mire pasuki. Alors tout moko simoto asali makambo ya munene bongo meto kondima kai kakate tout moko. Batu ba frene. Mm-hmm. Kombo ya papa Kimbangu. Eza bana na ye mutu basali histoire papa Kimbangu eza la frene pe bilaka fumo Kimbangu eza la frene. Bana na ye banani batata bango misato. Oui. Basa les bases. Ya ko kitsa bo moto ya papa na bango. Po mama mantuila. Mm-hmm. Na kolikia bango mo bayebi yango kolo Yesu aza prophète. So tuni ekimbangise kolo Yesu aza nani? Prophète.
Si connaissez as un prophète, comment prophète a continué à appeler mon prophète? Nga na yebi un prophète muntu azana makoki ya kotinda prophète ezaka katata nzambe o yakeli kolona se tuma kosi bana na ye ba efeblir oui tata na bango oui balali si kombo tata kimba na monde papa dengue na za muntu atamboli monde entier comment tous les prophètes du monde balaka ba envoyer de Dieu tous les prophètes oh Mahomet sont en Coran Oyoka envoyé de Dieu. Otangi Bouddha envoyé de Dieu. Et comme il a Fumuki Mangu envoyé de Jésus-Christ. Adam que Jésus-Christ a envoyé un ami, il y a un Zambé. Allez, t'as ce qu'il faut comprendre. Mundela Lunga Kamayele, bah il faut fonder Issoua, papa de Lunga, non, Kolo Yesu. Ce que papa. C'est Ali fondé. Il y aura ce que Mayele Nango. Papa ya lunga na kolo Yesu. Papa ya lunga na mutatina kinani? Papa Kimbangu. Papa Kimbangu, papa ya lunga na tini kolo Yesu. Papa Kimbangu. So papa Kimbangu mutu aboti papa ya lunga na. Papa ya lunga na azobenga na musunya, azobenga papa Kimbangu, papa. So ye papa azobenga papa ya lunga na yende mutatindi ye. Taka histoire amo. Spiritualité et kendaka. Spiritualité et kendaka. Nzela moko na molimo. Ndenge bomona kana nikolo. Après nzambe, ba angelou. Ndenge pe omoni pe awa na se atangu. Président de la République, ba ministre. Ba député banani. Na likolo pe ba député bazali. Ba député za banani. Ezabi simbi. Après nzambe, ba ange. Après ma ange, bisimbi, ma génie, y'a ma belle, y'a mon tout, y'a mon pépé. Denge administration y'a nzambe za likolo, denge pe administration y'a molimo ezalaka. Moutou a capable, ma koki a kotinda moutou to prophète, ezaka katata mokeli. Tous les prophètes du monde, baza ba prophète, oyo tata nzambe atinda ki. Aucun jamais, oh. Nkolo Yesu tini papa Kimbangu, so Nkolo Yesu ango penani, papa ya lungana. Ah. Alors tout mwa kosi kamalanda tuzo kende toujours bite Nkolo Yesu ango yona kaka papa ya lungana. Elungana. Esi kana po na yomoni te basali yango bosoto. Donc ezana ngaka po, so ta ba yo comprendre a un jour komba Yesu yo vérité ko bima. Ba Kimbangu se ba yeba kala. Omoni histoire ya Yesu, yango histoire lokuta. Photo to misa ila Yesu na biso. Ne baye ko bimisa papa ya lunga na Yesu. Tuma ko si pardon s'il vous plaît bandelo lo binini. Baye baka histoire ya Yesu un jour ko limwa. Histoire ya Yesu. Basa skoni. Baye ko comprendre faut tout ça la Yesu na biso. To fonder Yesu na biso. Ah? To fonder Yesu na biso. Po papa ki mango abota Yesu te. Tango apesi mwana na ekombo. Non. Non kombo papa ya lunga na. Kombo na ye ya lunga na. Le lunga na nani? Salomon Paul. Wana tiko to papa le lunga na yemoko, papa Kimbangu yemoko. Apesa mwana na komule Salomon te. Tango to tika inde, ba minele ba batise bango, ba ebisi bango. Wana ba Salomon Paul wana, eza ba minele le ba pesa ki bango. Papa Kimbangu tika ko pesa mwana kombo ya Salomon na Paul te. Ya ndo pesa ka ba kombo ba. No kombo ne kaka. Yangenda kuntima. Dialungana. Kombo zali. Dialungana. Kiangani. Dialungane kiangani. Dialungana kuntima. Kiselokele lukeni, hein? Lukelo. Voilà. Ba komba pesa ki. Oh ba Joseph Dialungana. Tangu ba mindele ba ye bolo. Donc il y a pesa ka bandona ba poste. Ba poste. Non wana ni osuba ba. Ba mindele nde ba ye ko pakula ba mafuta pona ko pengusa bango ko sisa bango nguya ya maloba. Nguya ya bonzambe. Matondo mingi. Voilà, matondo mingi. Alors, bokoto, tapé. Likez, commentez, hein. Vous allez na motu, na marambo ya malamo ya kitoko tu zali ko binse yango. Yo monet to tu moko sa zali ko le bezali bongote, hein. Vous allez na droit ya ko contredire tu moko si ka malandwa. Ah, y'a la lobaki.
soki la prophétie oyo ki mbangwa lobela eza motina ya mekolo Yesu bana lelo na tomboli maboko na ngali kolona lobi na ndimeli Yesu mais soki alobela komba ki komba Yesu te ki mbangiste bobuka ikulusu botsale likola temple. Alors voilà, alors tout ma cosika malanda tozo kende toujours malembe. Bobenga biso na plus 243 99 79 53 685. Ozali na motuna yo bengi biso na plus 243 99 79 53 685 tope okomonte yango pe toko tuna tout ma cosika malanda. Alors tout ma cosika malanda ya lobiete bonzo to fils nzoto na ngande ekonyo kwama. Même au limoranga et qu'au bunda bitumba tout mon conseil et si quand même quelqu'un peut expliquer biso dengue à outa kikoba ma personne physique qui ne tourne qui a mais sera soumise à l'humiliation et à la souffrance mais ma personne spirituelle qui ne peut qui a mis se mettra au combat contre les injustices semées par le peuple du monde de ténèbres qui sont venus nous coloniser mon limonaye et qu'au bunda. Oui. Contre justice au bailler au bailler pour na kokolo. Ah bon c'est qui bango? Ah si c'est qui bango mayele. Nous autres molima kimbangu kimbangu pe alala na bolo côté. Kimbangu atela kolala na bolo côté. Pe mundele akanga kimbangu te. Ngala mituna ka. Bango moko ba belge ba confirmer été. Papa, nzambi kimbangu muntu akena ko libéré. Roi, oa zalaki na boloko na Allemagne. Sikoyo papa kimbangu, na musuni boye atse okene na Europe te na musuni boye. Mais, ngana mituna ka, bo pesa ngai numéro, compagnie avion, oye mema, papa kimbangu, na Allemagne, po akende ko bimisa roi oyaki na boloko na lingi ata li papu ya avion wana e meme papa kimbangu na Belgique mais ni solo wana za lakani tangu bakangi roi mwasi ya roi na bana baina Belgique baina Lubumbashi kuna bakangi roi na esika ya mabe papa kimbangu tanga moni mwasa mundele mwasa roi ne abimelie mwasa roi kene mwasa yamu kimbangu ango bo tozo yuka sango kimbangu na lingi na mwona prisonne kimbangu mwasa roi akeko mwona nzambi kimbangu ako wana nzambi Seigneur de Seigneur, aïe, Coco m'a dit que moi, c'est quoi? Ah, mon bail n'a pas de boloko. Hein? N'a pas de boloko. En Allemagne? Hein? Abi, Naza, Pré, Yakobi, Misaye. Voilà, tata Kimbangu. Aba Kimbangu. Voilà. Oui, moi, c'est roi Yaka, dans le Lubumbashi. Yes, Sikoyo, moi, c'est roi à qui visiter Kimbangu, parce que vous avez Oza mukangami. Koko mazo. Oza na boloko. Kesuko bimisa motaza na boloko na Allemagne. Oui. Alobi. Naza pre ya ko bimisa ye. Mais pona bimisa ye bosombelanga bilamba boye boye. Oko bimisa ndenge nini? Abi na ko bimisa ye. Bo pesanga bilamba boye, bosombelanga bilamba boye boye basombi bilamba. Moi, ça croit le bipa. Kasi, toke de homme matin avion, toke de nse la moko. Habite, bino mokena, bino, beaucoup de rakuna. Ah, fumo kimbangu, nzambi kimbangu. Beaucoup de rakuna. Oh. Bango ba matin avion, kokita ba lokita, bako yan lupangu, kimbangu, vous en dégrikal. Ako ba yuwe fier, hein. Abingaye, na Belgique. Abibo, ça va? Makamaza awa. Ngai na ndimi ko fongola. Ko bimisa mubai na boloko. Mais esengeli bo signé. Mukanda ya bonsomi ya mboka Congo. Soki bo signé kaka. Ngana ko bimisa ye, hein? Dikambote.
Apa kimbangu wa sinyaki, babeje, betami. Bandimi, ko pesa Kongo bonsomi. Yango monia, bokende, botu na leta Kongole. Ba presente biso, mukanda, oyo wabeje ya sinyaka, pona independence ya Kongo. Eza wapanani? Ezali, ngana yebi place ezali, ezali ki santu. Ezana nkamba te. Ah? Ezana nkamba te. Ezana kisantu. Papa kimbangu azu yango aketi na kisantu. Ezana mbuta moya kisantu. Suma kosima mazulo bozoye bayo. Livre d'or. Oyo basinaka pona bonsomi ya mboka Kongo. Oyo bejika sinaka. Ezana kisantu. Mwana lo baba na kotamu zona na insécurité. Ezana nkamba te. Ezana nkamba te. Apesi yango bapesi akei na boloko abimisi roi bame ba belge ba yebi yango kimbangu mtu abimisa roi na boloko nasi bakimbangise bate ya kabino yango me boye bisa papa simo kimbangu kyangani a presenter bino mukana ya bonsomi ya mboka tusengi pe na leta kongole gouverneur vile Kinshasa tusengi na president de la republique ba presenter ba kongole livre do Oye Belgique asinyaka pona independence ya Congo ezapa ya kimbangu asimisango mutu moko ezala nka ana Congo na Congo central Est-ce que ça c'est que ba papa déjà bazongo akota na ona kamba Ekota nkamba te pe ba yebite ba yepesike zate ba yebite biso ndo yebi yango yo mona kanga nzoto so yebi yango lolengi tangu ba momo kutu ba yebi yango te yebi yango nazantumwa Maboma mebo yeso yo mali ngunza lo bali likama boye. Iswa wana. Oyeza televizion eto mo pesa. Na lobi na yebi yango, ona zo lo bana yebi yango. Oyebi yango. Na yebi. Yebi papa wana. Na yebi papa wana. Na kombo na ye. Na kolo ba kombo te. Me oyebi ata kombo na ye. Na yebi koma na kisantu. Le lo soke na ba sans quelque nan. Me papa kimbango yebi zo kufa te soki bonso me mboka yezi bonso ba molimo te. Voilà, alors bokoto, tapé, likez, commentez, commentez, s'il vous plaît, vous êtes manifestés, vous êtes déjà belles, vous allez colander, biso, makambo ya malamu, vous allez aller kobima, kasima lobi ete, yo moni ete, tout moi kosi a lobi, vous allez malamu, s'il vous plaît, déjà, précipité, comme la biso na commentaire, comme la biso contredire, tout moi kosi a lobi, kolbatope, obengi biso e kosala vraiment, yenge, bito, sotanga yango, malembe, pour être tout comprendre, qu'est-ce qui s'est passé, mon colo yango, nini s'est passé, qui nini le kaki. Alors, est-ce que makambo a lobaki, et salamaki pe bongo, to e salamaki bongo te. Comment moutou a zali moto loko langa, to benga kaete moto loko langai, ami e bakete le loba zali kokangangai. Et tango bako kanganga, tala makambo ko salamana simananga, tala boe donc, ayebi de déjà histoire mobimba ya vito pe ya motu mokosi c'est que sika pe monde ko suki la tata kimbanga yebi na ye déjà matono mingi yebi mokili ko suka te batunde ba ko suka to sa kozale maka kala mingi te maka ma papa kimbangu to ke na deuxième indépendance parce que mundele déjà zozo ya kumbata na ye déjà vraiment avant mundele déjà zozo ya frappe na ye voilà alors pour se continuer toujours malembe kotanga prophétie à Tata Mvuluzi Kimbangu. Alors, car je t'ai envoyé par libérer le peuple Congo. Hein? Kula Mianka Ngu Mian Congo. Car j'ai été envoyé pour libérer le peuple Congo. Congo avec K. Hein? Oui. Voilà. Après, il y a et libérer le peuple Congo. A Bengi Angu na Munoko Yamboka. Kula Mianka Ngu Mian Congo. Voilà. Okay. Voilà. Et la race noire du monde. Et si Kanye Soboyi ne nous sommes allés. Voilà. Mais atindami pona ba yindo nyoso. Alobi ango pe susu na kikongo zindombe zazo. Voilà. Donc pona ba yindo banso ata o bazali na libanda ya bamboka. Nyoso bisika nyoso ba yindo nyoso bazali. Mhm. Ya atindama ki pona ba yindo nyoso. Pona ko libere bango. Zindombe zazo. L'homme noir deviendra blanc et l'homme blanc deviendra noir. Car le fondement spirituel et moraux tel que nous le connaissons aujourd'hui, seront profondément et connexion
Serrant profondément et bras-le, le guerre tolke, les guerres persisteront à travers le monde. Tout ma cause kamala to mekape ko zongela yango pour être bayimbo kaba comprendre ma mala. Car je t'ai envoyé pour libérer le peuple Congo. Kulami Kangu Miankongo et la race noire du monde, Zindombe Zazo. L'homme noir deviendra blanc et l'homme blanc deviendra noir. Car le fondement spirituel et moraux, tel que nous les connaissons aujourd'hui, seront profondément ébranlés. Les guerres persisteront à travers le monde. Le Congo sera libre et l'Afrique. Kosi tout ma kosi kamalandwa to tanganto bato limbola yango nanu atinda makipo na ko libérer pepe Congo voilà na bayino banso voilà. Pe na infinika mobimba to ya mokili mobimba alobi Atina makipo na ko libérer peuple mobimba ba afrika mobimba moto moindo akokoma mondele mondele akokoma moindo voilà ndenge alu na kanisi eza clair parce que yangoza beat premier beat ya mfumu kimbangu oja na monje igris kimbangu sefu bakanga ba iswa na bango o lelo ba kosa ka bayindo ba kosa ka lolenge ni mais papa kimbangu no bina ye pona ko libérer peuple Congo, pe moyindo ya mokili mobimba. Moyindo, alobi te na yeko libere ba blanc. Alobi na yeko libere peuple Congo, pe moyindo ya mokili mobimba. Esika nzo moyindo azali. Elingo loba, bilei kimbango ayaki nango, poto liango biso moko ba yindo, ayaki na bilei ya bamindele te. Mena suka pa yeko loba nini? Mbonga wana to leka na mama moko terrible. Mama moko très il y a pas ya malheur. Mais guerre moko ekoya na mokili. Alors belike. Voilà. To mona ki pegue après ko loba makambo na 21. To ko tangi na deuxième guerre mondiale. Bitumba oyo, c'est-à-dire guerre mondiale tangi ye deuxième guerre mondiale. Voilà. Batuba kufa ki. Mais, ah, déjà, Papa Kimbangu, à la Bicola, Bitouma, première guerre mondiale. À Bicolia. Voilà. À la Bicola, à l'obac déjà, Bakambo y a guerre. Tout le monde y paie guerre. Guerre, guerre, on va y mettre aussi ça. Et ça va y mettre aussi ça. Au moins, pendant Bissot déjà, Maloba Papa Kimbangu est ratagaté. Alors, bah, tata Kimbangu et ratakate, yangwe koko kisa makaka, ndenge tout moko si kamalanda lobi, oh ya lobaki, que guerre et kozala, yango pe salamaki. Alors, moindo koko ma mundele, mundele koko ma moindo. Ce qui tozongi totali susu, la condamnation na ye batuna ki yango pe. Bah, jije ki, pourquoi que koloba ete moto moindo koko ma mundele, mundele koko ma mundele, alo lenge ni, réponse neza la kini tout moko si kamalanda, tong batuna ki moto na. Maton le mingi. Si oye bozo nyo kola biso. Maye oye bino bozo sala biso. Enje wukome la bino. Esengo oye bino bozo nango bozo mimona esengo bozo nango. Yango wukome la gabiso. Si kolo yo toze deja ko vivre yango tou mwako si. Oui, toze vivre yango deja. Mabele ya kongo za libre. Lelo bandeko na biso oba yo sala na babani na poto. Ba mwosu waza ba chef ba mindele. Oye lelo atange na tangu wana. Moindo nye zaki boya mundele. Mais le égalité salemi na moyino na mundele bavandi ba moko ya na classe ba otanga muntu ba benga o ba benga ma singe mais na nto comité attend que nto zui indépendance spiritualité muko to kozo indépendance spirituelle et sika moyino akozonga na bokasi na ye et sika mundele akoma kizengi ndenge yo moyino ko benga ma kizengi ne mundele akomona na kizengi po moindo akosala o mundele asalite akosala plus que o mundele asala voilà moindo akosala plus que oyo mundele
asala. Alors tout ma kosika mala tezo continue toujours malé malembe ya kotanga testament na biso ya mokolo mala to monete bato bazali belé ba kote belé kasi connexion pe ezali kotungisa biso ma bayimbo ka pe ba mama Congo ba kote vraiment belé bazali kolanda yango malembe malembe to continue toujours kotanga testament na biso to pe prophétie atata Kimbangu. Il faudra une longue période pour que l'homme noir accueille sa maturité spirituelle. Il faudra une longue période pour que l'homme noir accueille sa maturité spirituelle. Celle-ci lui permettra d'accueillir son indépendance matérielle. Yo le beli biso indépendance spirituelle. Ah, le beli biso na nous matériel. Tu sois qui en haut. Tout ça gango lelo mabele ya Congo pe Afrika baye bazote ambusa yango bayo gérer yango ata bayo gérer yango bonzoto ya pamba molimo ezate parce que ba président africain bayo bazana bango ba président na nzoto mais molimo oye kambaka bango eza molimo ba mindele yango moni indépendance na biso ezo yeba na vimate parce que eloko moko sangi kotena kotanga pe amutu yate voilà to continuer kotanga yango ndenge tuma kosika malandwa alobi na biso. Il faudra une longue période pour que l'homme noir accueille sa maturité spirituelle. Ceci lui permettra d'accueillir son indépendance matérielle. Alors s'accomplira la troisième étape. Indépendance matérielle wana, alors s'accomplira la troisième étape. Dans celle-ci, naîtra un grand roi divin. Il viendra avec ses trois pouvoirs, pouvoir spirituel, Kinzambi, pouvoir scientifique, Kimanzai, et pouvoir politique, Kumayala. Tout ma kosika mala soto comprendre yango mala malobi ete. Et qu'on soit biso mouaton vraiment une longue période pour que biso balon noir to comme la maturité spirituelle avant que n'a roi dans mon sou tout est maintenant la maturité spirituelle. Maturité spirituelle, est-ce que maturité spirituelle si déjà tout joie en gros to saisir en gros déjà ton nom déjà ezana batu oyo déjà ba ote ya si maturité spirituelle yo la biso bangunza de ba fumune mona semi. Bango bate ya ki maye oye ekotombola. Ki mayele na biso na molimo. Koyebi sabayindo tozonga na kibokoko na biso. Nze maturité spirituelle ya mwana. Ndenge bana Israël. Muntu ya kozonga sabango na maturité spirituelle na bango eza Moïse. Tango nzamba yebisi bango. Ngai nzamba bakoko na yo na poni bino kosambela zongela. Nzambe ya bakoko na yo basambela. Yango monta nzambe zo kebisa Moïse. Soki muntu yo kote ya yo bo nzambe oyo bakoko na bino basambela te. Esengino bamba bango mabanga. Yango moni. Ba eglize ya nzila Congo. Biso bangunza. Tusa dija ba mae oto ote ya. Yango ba bengi maturité spirituelle. Est-ce que tu as pu saisir maturité spirituelle en tout mon cos camarade? Maintenant mingi. Saisir yango. Maintenant mingi. Maleme maleme alibi eza ekozwa mwangonga. Ekozwa eza likamu ya mbala moko te. Ekozwa mwangonga yeboka le professeur le biango. Ekozwa ngonga po moyindo azongela maturité spirituelle naye. Ekozwa mwangonga po ete moyindo azongela maturité spirituelle mais le bina biso ete toke na maturité to lobela par rapport à maturité matérielle lobi ete si déjà to zwa yango. Tandis que ya lobi ete maturité spirituelle ndeko permettre biso po to arriver na matériel. Oui. Mais alobi akoti na un grand roi. Voilà. Avant roi akoti na nous longi. Voilà toi qui est malin malin bé. Oui. C'est l'un des gars l'obéla qui n'a pas fait. N'est-ce pas tous allés comme mes lèvres. Ezali. Avant beaucoup mana avant une la roi et c'est là tina nous longi pour naïle aya go travailler boye ya roi. Voilà toi tanga yango kasinyo spot tout moi kosi kamalandwa à comprendre si ko wapito suki à voilà. Dans celle-ci naîtra un grand roi divin. Il viendra avec ses trois pouvoirs. Pouvoir spirituel, Kinzambi, pouvoir scientifique, Kimanzai, et pouvoir politique, Kimayala. Voilà. Je serai moi-même le représentant de ces rois. Okay. Je liquiderai l'humiliation que depuis les temps le plus reculeux l'ont cessé d'infliger aux Noirs. Car de toutes les races de la terre
aucun n'a été autant maltraité et humilié que la race noire. Tout le monde est en train de continuer à faire des choses. Voilà. Continuez à lire la Bible. Voilà, tout le monde est en train de faire. Tout le monde est en train de faire. Pardon, s'il vous plaît. Voilà. Il y a le Bible. Je serai moi-même les représentants de ces rois. Je liquiderai l'humiliation que depuis les temps. Donc, il y a un peu représentant de Rwanda. À cause de l'effort pour qu'il y ait liquidé l'humiliation, nous surtout au but de peuple noir de Zouaki. Parce que, ils ont fait un monde de Mobimba, ils ont na peine bato mon côté hein ba to ko bien ba ko so mon côté race mon côté o ba souffre ko le kabisu tout mon côté kamalandwa et si ka wana to meka pe ko so la moi mukie ya ya ki pona bobenge te tata nzambe azali ka nzambe ya bato moindo to azali nzambe ya bato bon si ka to lindo to ye ba nto ma to na mingi nzambe tango abimela ka bato aya ka selon bato ya bimeli tango nzambe tant que tu as dit Nzambe ou Abimelech Moïse, il n'y a pas de tribalisme. Il y a au Kabola. Nzambe a dit Moïse dans la Bible. Nzambe a dit Moïse, a dit Moïse, Nzambe a dit Moïse. Nzambe a Barayama. Nzambe a Jacob. Nzambe a Isaac. A Kaboli déjà. Voilà. Koutou, a dit Loba, a dit Finga, Nzambe, même Nzambe, wana, a Finga. Afinga bonzambe ya Moïse bonzambe pharaon Moïse a tout nzambe question différence ni nezali entre bonzambe ya Moïse bonzambe pharaon na bonzambe oyozo bimelanga nzamba yebisie wana ya pharaon eza bonzambe ya bangombe nzambe azebisa Moïse. Moïse, Nzamba ignorait déjà les Moïse, wana banzambe ya bangombe. Omoni Nzambe tant wabimela kamutu, to libota, ayaka na bilei ya batu wana, ayaka na bilei ya batu nyo sote. Soka abimeli ya, omoni fumukima wako bimela, ayoko tike lombongo. Atike lombongo na famina yo, me apesi nga ikozite. Ya ngotango koya akoyebisa yo ngai kimbangu na yeko tikele mbongo ya ya mantwila eza mbongo ya kosite eza tribalisme te kimbangu nzambe na yo akolobela ngo bongo oui ngai kimbangu nzambe na yo na yeko oui na yeko pesa eza ko adresser a mipesi alobi na pesa ya ngo kimbangu ayaki na bilei po na biso bayindo voilà ndenge bana ndenge ba bande ko ba chinois pe bouda pe ayaki na bilei pona bango maome pe ayaki na bilei pona bango matelo mingi alors tout mwa kosika malando a bien sûr kokoma pe sika yo lingika ka ya longi wana alors to lobela ke le roi divin bazo sinele biso deja kuna ma to lobela le roi divin yango albi ke yemo ko zala representer roi divin wana c'est que non to komina ngunga yango te par rapport ya ba prophétie au DG salam wana non to komite matelo mingi boyeyi ya roi divin boyeyi ya roi divin ezali mukumba oyo biso bangunda tozana ngo yango moni lelo voilà na ye pona ko préparer boye ya roi divin tuma ko sa préparer boye ya roi oui parce que ko préparer il faut batuba ya ko préparer boye ya roi divin longe ya ki mfumune mwana semi bango lelo bakeyi nde mfumune mwana semi atike ngai mukumba. Donc, vous ne m'en entendez pas la kilo. Atiké, oui, longue, wana. Atiké, est-ce que tout moi? Atiké, les biso mou. Longue. Mon nazali longue, t'es là, tout moi, oye na yeko si sa mission. Oye ban fou moune mouan ansem y bati kaki. Yango to moni boye. Te yeko zwa. Voilà. To sali lisanga mounele. Lisanga mounele to sali. Oye nzambe kimbangu apesi biso yangonga oyo. Kintwa di kabangunza mounza. Kintwani ke bangunza munza voilà. Papa ezala miracle moko salemi oyo ezala presidente ezaka na secrétaire général na yango kombo na ye tata nsololo oyo lelo papa kimbangu amemiye na ministre justice mbala moko bapesi ye personnalité juridique
Kozwa yango personnel juridique toyoki ministre ayena mibeko ya koloba ete lingomba nyonso oza na personnel juridique te bazokanga yango na bengi bangunza nyonso voilà maloba ya ministre justice zelaka posoki to sangani na biso bangunza to sangani eloko moko te toko sala eloko te eza na eglise kimbangiste. Ce qui est sangani, ba sanganité, bana ba prophète nyoso, ba koko ba prophète nyoso, ba église kimbangiste. Toko pe sa personnalité juridique, et pa ya bangomba nyoso ya mfumu kimbangu. Voilà. Mbongo te, 100 dollars te, 20 000 francs te, 10 dollars te, offele pour personnalité juridique, mouta pe si yango, papa kimbangu. Yango papa kimbangu nanzela ya secrétaire général Tata Nsololo ne apesi biso mukumba atanke ntumwa to pesa yango ofele na mangomba nyoso bangunza yango na bengi bangunza nyoso boya ko adere yaka na photo passeport na yo oye na photo passeport mi de photo passeport oye o rempli to go pesa yo fiche to o komi konzelo ka moko o komi ka libose gisi na yo kintwali ki bangunza munza na se o komi numero personnel juridique na se o komi komba lingomba na yo par exemple kintwali ki bangunza munza o komi numero personnel juridique na se oye o koma Kabeya. Wana exemple pesi ya yu. Wana exemple onga la pesi. Mm-hmm. Yango na sengi na bangunza. Mm-hmm. Pono lingite. Ministre justice. Molimo elatiye. Yako kanga mangomba. Eza mupepe ya kimbangu elatiye. Me papa kimbangu pe aboyi mangomba na ekata. Eka ngama. Yango apesi biso pentoje jiriki. Biso neso bangunza. Mangomba na biso eza la sove. Yango na bengi ba tule ngunza vila Kinshasa, Katanga, Congo Central, bobenga biso na plus de 53, 89, 50, 78, 773. 089, 50, 78, 773. Ba ficha de zo yango yo, eza epa yan tout mwako zika malandwa. Bo ya, po, dans quelques jours, Ministre de justice, 3 mois pesaki, les 15 oyo ekoki. Ofele, koye la ngambongo te, tango do ya, oye kana transport na yoko zonge la. Soki po koye la mali na yoko mela, omeli, omemi mo mali na yoko mela. Soki pe, obanga ka poison te, ngamo na osombe lo mali omela na sikre. Soki pe, okuti wangila, balami wangila, tole na biso sani moko, po kingunza, soko sanganite, Ngolo zaki ngunza kazi na kalako. Voilà, merci beaucoup tout mwakosi kamalanda balobi télévision za lingonga tozo sayela kaka mobele ngonga. Wane za laki tout mwakosi kamalanda apesi biso ndenga expliquer bino moko boyoki ete bo pousa nezali nango ya ofele, ezali nango ya mbongo te boya ezali ya ofele. Alors tout mwakosi kamalanda tomoni motuna moko ya papa ami depuis France hein? Na France papa ami esiko zali basaltation na yango sa femme bayo zo mona lesu sutele lesu tomoni yo longona biso na KBA. Merci beaucoup motuna ezali boye. Batonyo so bazana souci ya mboka mais est-ce que tango ya nzambe ekoki voilà tango ya nzambe ekoki pona libération ya ekolo Congo batonyo so bazana souci ya mboka mais est-ce que tango ya nzambe ekoki pona libération ya ekolo Congo wane ezali motuna ya papa na biso batona mingi papa na biso Muninga nanga pokombo na ye muninga mwana benga ina na noko ya francaise ate bapekisa kingana lo basu komba mutu na francaise te yango mbuta okokopesa biso kombo ya mboka muninga nanga yi délivrance ya Congo voilà. E simba mi na bo mutu na biso nanu fona biso peuple congolais to linga mboka mm-hmm. Deuxièmement congolais azana nous pere Nana komi na maturité spirituelle. Toko bikisa mboka ndenge nini. Mboka Congo ebelaka. Mais Congo oyo
Tozo exemple Chine. Voilà. Tant que Chine ba moni passe yena mboka na bango, bandeko ba chinois ba desidaki yako longwa na bamboka ba paya, yako zonga na mboka na bango, ba yoka malaire, ba nyoka ma place moko de développer Chine. Na kolika pe pona biso pe. Poto longa na etumba oyo esengeli kaka eloko moko papa ne kona biso papa muninga voilà. Na sengi yo deja kanga bisaka yaka toto ngamboka matondo voilà matondo mingi papa muninga hein? Papa muninga denge tumba kosika malanda lobi kanga deja bisaka oya toto ngamboka Congo pona libération ya Congo voilà ata manyo to sala ata bilanga mate meto sala voilà to continuer prophétie na biso to continuer tumba kosi voilà to continuer yango. Continuez à lire la Bible. À travers ses écrits, vous arriverez à discerner les actes de ceux qui sont venus vous apporter ce livre. Et avec l'objectif. Donc, tout le baboué. Continuez à lire la Bible. À travers ses écrits, vous arriverez à discerner les actes de ceux qui sont venus vous apporter ce livre. Et les écrits ou principes moraux contenus dans... Ce livre, il faut qu'un voleur soit saisi avec l'objet qu'il a volé. Maintenant, Mingi, a ignorant déjà. Comment Atanga a prononcé langage moko ya koloba Bible za mukanda ba miyibi ba yakinango. To continue kotanga Bible pour to yeba moyibi na eloko bakanga moyibi na eloko aibi. To tanga yango pour to moni Bible. Et qu'on pèse à biso et l'eau maillé de Bible, et qu'on pèse à biso l'obi côté, mais tout tanga yango, poto kanga, nakati à Bible, et dans la verset à nakati, oye ko zong sa biso na boye bi na biso, nakisa, Bible komeli biso boye. Soki mounta yo kote ya yo, bon zambe oyo bako kono basambe la te, foko ba mabango mabanga peko bo mabango. Voilà Bible. C'est un tout dans ce que est la Bible. Bah quand on a vu son nini basan la Bible. Quand on a vu son baleine au baie baka Bible. Avant monter les aya. Bah quand on crée la maki ba yindo, tu es ba Bible t'es. Mais Bible est quoi ya? Pour les bébés sabiso. Alors tout le monde aussi a la Bible. Continue à lire la Bible. À travers ses écrits, vous arriverez à discerner les actes de ceux qui sont venus vous apporter ces livres. Kasi. Banane, Omoni, ya wana kolika Bible papa kimba ngatini biso totanga Bible te po epesa biso lokwa mutu ya et to totanga yango po to zana konesa se ko comprendre mabe ya Bible mato ko siyo ko lukaka kotanga yango te me balo Bible so televize za lingonga po se ya ko tele makake sika wana to me kampe ko debattre ngwa ensemble ma liso ya nzambe le maître de ses élèves zote biso kaka bo nevi so to moko se la kisini ba telespectateur bo zola ndepso ba zote bino bo e la kisini ni eza mulayi eza li vraiment mulayi me ba zote biso bo e la kisini si vous plaît so ba zote bino bo alors bokoto tape like benga biso na plus 243 99 79 53 685 obenga biso na plus 243 99 79 53 685 tout moko sikamana liso ya Mbepe sa biso mwa quelques minutes to meka un peu aussi sa ta mwa de parti au kaka ko sala mwa et sengo mingi. Alors nous aurons notre propre livre sacré dans lequel sont écrites des choses cachées pour la race noire et le peuple du Congo. Un long et si kayo linga ki continue voilà un long instructeur instructeur donc enseignant non enseignant Yakoya pona ko enseigner biso peyenda ko préparer boye ya roi du vin makobunda bakobundisa ye na bato ya génération na
C'est long et zalaki, des mois natim. Bata génération n'est ni babundi saki. Eh, agneau kwami. Naba kimbangi si babundi saki. Kimbangiste, et c'est la gondima monasemite. Soki lelo monasem a sibi. Parce que azagi a kei. N'egis kimbangiste. Egis kimbangi sa suite tante. Ya ko soye. Kouti pour comprendre. Bakimbangi pour ko bungisa. Bayeko sa livre. Livre distraction, ma bien mon livre vert. La livre vert, Rwanda. Livre distraction. Là, livre distraction. Livre. Là, livre distraction. Parce que papa n'a livre été. Son père a un livre bah une de la combo nini, combo nango, livre vert. Livre vert. Son est-ce que mon une de ça la livre sacré na na mulongo mundele. Mais ce qu'on a livre na livre vert. Nini ya mutu ya na kati ya mutu ya pote moni na kati ya makongo oye komami na fumu ne mwanasemi e komami na muno kwa mboka na fransete e komami na muno kwa mboka na muto komi na kini na livre moko sakre e komami na kibopaya oye nga pa kozi ako na tangite na si chance na ngote ya kotanga franse. Nakota ngote livre vert et yaki nde kobungisa ah papa kibango lobaki il faut ba ko ma livre nde omoni babulisi mwana semi na bata generation aye alors tout mako sika malanda to moni motuna moko ye a kaka yikambo ya longi yango mama Sylvie Kenge longi ndanu ayete boyo ka bien prophétie ya ta ya mvuluzi kimbango mvuluza lobi boye longi akoya koya kote ya peuple Congo et la kisiboye donc Afrique après akokoma livre Afrique après akokoma livre ya mantweki qui s'appelle Mandombi maman Sylvie ndenge sikoyo ba enseigner pas batu ebele parce que problème za nini biso bangunza toza banduki auto baby si histoire papa qui m'a offert frinango pour les lots papa oui voilà et ça n'a pas tout les lots papa qui m'a ou alobi n'a continué d'un longi akoya longi akoya un longi mais combien de livres les gens dans le terrain combien de livres et sont tangi awa la prophétie awa place ni papa qui m'a alobeli Arotinda longi akoya okoma komba livre kozala Mandombe Mama Sylvie Kenge tozali kotanga prophétie atata kimbangu tomoni yango ouais omoni eza eloko ebungisi batu eza nini akonga pakozi na komi na succès batu na poto ebele batu na pakozi lelo chaîne na kabeya ekomi plus de 2000 personnes abonnés ah na koma livre moko na loba Tata Kimbangu be critique. Elle be critique boy. Papa Mbumba za ah. Ni yebo. Tata se pana nanga. Ali yebo. Et le ko bo mi lelo. To freiner comme papa Kimbangu, to moni de lo to ba livre. Nkeluka. Livre sacré. Ya ba yindo. Soko kele bata deka be ba ko bise livre sacré Nkeluka. Oye. Qui a Kwanza? Livre sacré. Livre sacré. Koukiele, Madame Ansaki. Oui. Omoni. Nabatu oye bazinding sa oko matin. Bazo wela ka place. Po place ba wela ngo. Nenge moko pe batu ba weli place ki roi divin. Ki roi. Voilà, roi divin. Omoni. So ok, bakimbangiste. Nani roi. Papa qui a gagné. Yandikaka. Ok, papa, tu as menga na matali. Papa, menga na matali. Yé, père, roi divin. Ok, prophète, Moussakoliatoli. Roi divin. Place à qui roi divin, bah, ouye lango. Nenge mon copé. Place à qui longi, bah, ouye lango. De omoni lelo. Bah, livre, navana déjà bouye. En tant que président provincial à Bangunza. Na yamba plus moins 14 livres sacrés.
menyoso wana na koyebisa bino boye muntu oya yena critère ya ko ya longi oya sali musala oye monani oya tangisi mwaba erega izalaki pa mwana semi yango ta museme mena liwa mais muntu a joué role ya roi divin Eza ne mwale ya longi eza ne mwana semi. Comment que c'est comme ça s'il vous plaît eza li ne mwana semi. Enseignez trois pouvoirs. Enseignez trois pouvoirs. Enseignez nini. Enseignez kibonzambe. Enseignez science africaine. Oye mama utikolobela awa ta musu mama ye bakate. Mwana semi enseignez kibonzambe. Oto lo bakapo sambela. Ingeta ibobo matondo te mi présentant na mi présentant qui tant na mi présentant mono kuma tata kosika malandwa classe ya mwana semi mo mudu nzo samela ki mangu yeba yango okota classe ya mwana semi parce que zana biloko o mwana semi babimisa ki zaka kubata ma mwana semi babimisa ngo yango to sai ingeta abimisi biloko ebele même mwana semi wana Abimi enseigner politique. Lelo abimi sango kombo nango kimayala. Atiki parti politique. Atako place baby seki mama kamonaye. Fallait pas yé moko soazala. Azala président parti politique wana. Fallait pesa moutou moutou a chirango. Mais yé moko komu ko chirango. Troisième. Science. Ndika ebeti. Petu makosi kama ndika ebeti mukokoli ya safu. Est-ce que ebeti oyebiete ndika wana nani edingwe pa sala babiloko wana? Mama, oyebi yango. Edingwe sala edingwe beti sakano wapi? Edingwe pa yoka edingwe bakebundisa ye abeti ndika. Meka na ebeti yebisa ngai. Mwana semi asali biloko ya edingwe ya kaote. Kala mwani mwana semi ya Mwana semi, eloko ebomi mwana semi, bato a generation na ye bandima ki yete. Fwa to pousa na to zwaye. Mais un peu flou s'il vous plaît, allez oui. Kaka un peu flou. Pomba tete tete ma ba ki ete longi wana ko suka na nzela. Ba ki yenda ko préparer boye ya roi divin. Est-ce que si ya sali préparation boye ya roi divin yango? Matin le mingi. Tout ma kosi. Desi ko mani prophète. O mani ko prophète tala. O mani ko tanga prophétie. Isa ko tanga to tanga ka. So tangi prophétie yo. O tina suka ba prophétie nyoso. O ya ko comprendre eh mo so o lobi pe prophétie beti mabe. Parce que les prophéties ont été petites d'Ibiso, ils sont à quatre présidents. Oye ba papa qui a gagné Bakweli. Oye ba papa en cours Bakweli Nango. Oye ba menga menga Bakweli Nango. Si de l'eau, Bakimbangi, c'est pour le baka Kabila, la libou, ma papa qui a gagné. Il y a un moment, il va taper le baïe Bakantembo. Ah, Kosonga! Kabila, Kosonga! La bokondina ye akosanga. Alors tu makosi kamalanda to. Malembe oh moni. Voilà. Pona nyoso. Tika na. Te malembe to za awa. Télévision za lingonga. Malembe. To somi na biso espace te. Télévision. To kende ka ka. Soto lala wa to nani awa na bande ko pona moni batu de ba so loba. Voilà. Oh moni. Pona ni prophétie. Sota nga prophétie ko tanga ko sala mathématique te. Sotanga prophétie vous savez là pour comprendre la prophétie. Moi dans ces milongi à quoi y a quoi enseigner. Papa qui m'a enseigné là car tout bien y a mon co prophète là bas. Longi wana à quoi y a bako bundi ça y est pas bata génération là y est. Et nous avons là bako bundi soit mudo bundi ça gaie bako babo magaie te. Mudo bundi ça gaie à quoi m'a la soukate. Bako faiblir y est. Ce que les locaux ne te font ni caboy, bah na bah ni émission, bah non mais t'as comme un coffee. Est-ce que mon nom est le basus? Matin le mingi. Voilà matin le mingi tout ma cosi kamalanda hein, tout tanga kaka ya, tout moni tout tanga kaka ya suka, oui tikali, bo comme la bise, tout ça n'a pas ça pour continuer, ne te continuer tout ma cosi kamalanda, tout qui est directement la prière, tout suki l'impression que c'est comme ça de lui tout suki là. Yoga. Eh
totuni voilà à suivre à suivre balobi à suivre main to suki kakawana to suki wana to tiki binoka kana posa to peto tiki binona petit po on attaque défi na moni ngala nga église na nga e kanamite église ki masa buka ikulusu bakosa prophétie bakosa tanga prière. Voilà, tout en cas, prière pour être aussi de cette route. Tant qu'il y a directement, tout ici. Préparez-vous à la prière. Alors, prions. Prière à vous tous, les anges du trône céleste, source de notre existence. Prière à vous, les sept anges qui siègent à la cour de Dieu Tout-Puissant. Prière là où se lève le soleil et là où se couche le soleil. Prière à l'est et à l'ouest. Prière à vous, notre Dieu créateur, solaire, Mbumba, Loa, Pindanza. Prière à vous tous, les anges de la terre et de l'air. Prière à vous tous, les anges qui gouvernent les eaux et le feu. Prière à vous, les grands esprits Congo. Prière à vous tous, les anges de la guerre qui gouvernent le centre du Congo. Tout ma cosi kamala donné za la qui prière oyo tata kimbangu ya sala. Est-ce que biso ba etolanda tata kimbangu to sala ka prière ya. Zila komu sala ko mwanasema yango makasa mwanasemi. Yango bakimbasi babenga ye ndoki. Prière oyo yango nde mwanasemi sala la ki ndika ko ma puissant. Ebeta, c'est ka prière oyo. Alors mon to Alexa qui se prier yende mokolo moki yende mokolo biso yende mokolo lingomba alors prière yango et ça sale lingomba te lingomba nde to sale yango sima mais ça si yaye c'est lié à lingomba kimbango da ka kolo mangomba te ata lingomba nanga kolo nango da kimbango te biso ba yini tuzo za na lingomba te uta to kelama église fermée. Système église, il y a un système. Tu comptes, pour tout ça, l'évangile, ce qui va y avoir de Bazongi, Mangomba ne se koufa, Mangomba ne se kangama. Voilà, Mangomba ne se koufa, Mangomba ne se kangama. Ma prière, en gros, tu es que tout ça est là, Kango. Mama Kongo, moi, na tata Kimbang, si Kenya soyo zali, mituna, est-ce que la prière, on a la saille là, Kango. Ce que vous avez apporté, ça est là, prière, ou un temps, sous na kobo sana. Benga sous la plus 243, 99, 79, 53, 685. Benga sous la plus 243, 99, 79, 53, 685. Ton continue de la prière, oh, banda kosa, et on même aux en appuyé étranger, oh, banda kosa, et on pas maté, y'a un de tata Kimbang, ou tiki la kibiso. Alors, bino, ouais, bon, c'est pas là qui n'aime ça, mokolo molelo, bon, c'est pas là qui n'a direct, y'a mokolo molelo. Bolingue te bo félicité biso bo encourager biso quand ndeto lobaka te bo encourager biso hein na moi micro caméra trépied machine ko ça la vraiment yenge ming bo encourager biso na moyen financier hein bo bengi biso na plus 243 99 79 53 685 bo bengi biso na plus 243 99 79 53 685 bolingue bo sunga biso na moyen financier to zali wana. Au cas là, c'est vraiment yenge minkan de le baka était boye bien moto moyen de bonne et biso bayindo to uta wapi to komi wapi petozo kende wapi ya lele zala kibongo ya ya mantwila elongo na tout moi kosi kamalandwa o to lobela kibongo prophétie ya tata kimbangu le 10 septembre to tangi yango na limemia nyonso ya malam to copier ya mabeto bwaka mbote na nga ya suka na kopese pa ya nani mon papa d'amour papa Pascal Nalman, je vous aime tellement, ciao.